Mbote na bino bansa balanze menga makimbango television bino bae bozwa mina mokili mobimba umesene kulanda biso butu moi na nzela ya ba etando na moko ya banzela oyo joka kopanza sango mosusu te bobele ya tata Simoni Kimbangu kiangani mama koleka na kati na libundu na ye pe bongo na bongo ndenge toyebi na bo kebi nyonso tozali na 22e édition ya la grande chorale le dirigeant oyo esili ko butamboka bule esika wapi feni tanzambe ko respect ta molimo santo pona ko kumisa ye ko sanjola ye ko pesa maboko na misala pe na mabonde linde yango esangisi biso tongo ya lelo na mokolo mo santo le 3 octobre 2024 oyo to yei bongo ko kumisa nzambe kasi lokola mo mesano na biso culte monene oyo ezali organiser bongo na kati ya Saint Temple de Kambande biso na bino to kotikala wana pona ko yoka matei pe ko yoka mongongo ya Yawe alobini ne pe lingi nini bino webo kolanda kabiso botika la branche pe bo
Usamos. Ensamos ao poeta Yesu Kristo, Yesu akwatami wasilitu, yiukwari amanda verila, mikakala yitu tukaukaileo, se mwani manda verila. Amen. Amen. Nakombo tata mwana pe tata Molimo Centre. Chorale des dirigeants n'a pas si merci, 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 merci. Komona ya pamba na moni bino makanisi na ngai ke mosika. Na oyo bolakisi
Nzambe soki asepeli tozwi mapamboli. Ngai na makanisa lobi bakoya te. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Centre. Tolanda ki mateye na biso. Tata pasteur mutateya ki biso. Abandela ki na banzembo ba Yuda. Ake na mibeko. Mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela. Pona mukolo wana tobika. Na ntango wa kolo Yesu. Banyokola ki kolo Yesu. Toujours oyo bazaki pembeni na ye. Bake kofunda ye. Ki mpe azotala na ye kaka. Ba pharisien, basambisi ye. Azotala na ye kaka. Makambo sikoyo eke na Pilate. Azotala na ye kaka. Alobaki likambo moko te. Tant Pilate alobi balobi yo ozali roi des rois. Kolo Yesu azongisi yo muto lobi yango. Ilelo soki tolobi ke azaki roi des rois mokili mobimba tolobelaka nkombo ya nkolo Yesu. Kasi kuna tokendaka oyo nyonso baki contre na ye sikoyo ezali ndenge nini. Tataki mbango mpe ndenge moko oyo bazaki pembe na ye kokosa makambo kendo kofunda kino baye kokanga ye andimi na ye chaîne na kingo na maboko tina makolo ti mokolo azo kokufa mutu akote hôpital chaîne na kingo na maboko tina makolo akoma na mbanzango ndenge moko asambi ye azotalaka. Le 3 octobre 21, Degeto Belakayangolo, et Pessama, dirigeant. O nyos zokola dako sala wana nyos Nzambe atala kana yekaka. Olobi malam, d'accord. Olobi mabe, d'accord. Mais mukora suke kozala ndenge nini? Papa Kimbango Koufi. Avant Koufa, le 3 octobre, 51 de 30 ans nanga ekoki. Le 4 nde abimaki. Zonga nde nakozonga te. 30 ans nanga oto yokana ki nang kolo ekoki. L'État a salaki eloko te. Mais il y a Bimika, tu as eu Koufanaï. Onyo Subazaki Pembene Naye. Suka Suka, ba papa bake kozo kor. Nzote zozonga nankamba. Nzela nzela makambo ezalaki pe ebele. Badinisa yeka na mai. Nzoto wana badinisa na mai, serkei.
simbaki te. Entrée ya Kinshasa ba problème ezalaki. Te matani mayo ya makasi kutu. Batu bazwi mbongo po ete bafongola cercueil. Oyo alingaki appliquer. Papa bango misato alobi tata. Tika bango nan tosali musala moko te. Limbisa bango. Pasi lingaki ye la biso me lokola basengaki bolimbisa esalamaki lisusu te. Te nzoto ekomi na nkambo. Papa Mfumalonga alobi tokatisi ebale. Ndenge Moïse bakatisaka mai. Pour kokota na Yerusalemi na premier poste mai. Et monaka soki okufi okota ndengini. Na bomoi boy likana yo problème eza te. Nzela pe ezaka moko. Tovandi pe mingi na ba papa biso bato pembeni tosala makambo mingi ya ndenge na ndenge ba papa batalaka na bango kaka. Tozomona ndenge lingomba ekomi makambo mabe ekomi mingi ekoti mingi bato baza kodéranger bazali ebele kasi oyo batelemi libela tozali bien tozali te tozali bapapa basali makasi batongi ndako oyo tovandi makambo mingi elekaki kasi bango babi tosala misala na 5 mois nde biso batozaki pembeni makambo mingi me batata bazotala bango bazosala manso accident oyo esalamaki ya bajeteki bapapa balingi asala likambo kasi ndenge tosalaka ezala Korail Yerusalemi ezala jeteki ezala koreki ezala dirigeant biso ayemi nyonso tokoya sika bapapa bazali topesaka banzembo nzembo wana bapapa ata azaki kosala mosala nini babimi ndenge tolobaka koyemba ezali kobondela mbala mibale alors ya bapapa ezalaki mantata bato basalaki baplan ya ndenge na ndenge me bapapa mpe batelemaki kaka baza kozela oyo baplan mabe esalama nde balingaka esala likambo balingaki basala 7 mois basalaki ka 5 mois makambo ezalaki na ntango ozosala yango ozomona esengo ngomba ekufa kaka ngomba ekweya kaka bakabwana basala boye me nzambe abi na ntango batala bayembi bazoyoka na nkambo tour par tour siko ntango ezalaki tour ya dirigeant bayembaki soki banzembo boni bapapa mama wa bazalaki nango elongwe nayokaki bamusicien bazoyemba nzembo o bayembi ezalaki nzembo nini seka nkwako yango bayembi na nzembo mosusu pitié na nzembo mosusu boyembaka des ambassadeurs banzembo boni misato nayoka ngo nano oyo ekitisaki motema bapapa
Dirigeant oye.
Seka Malembe. Vous êtes les ambassadeurs. Yeah.
Merci. Naebike papa yebisa bino mukolo ezali bokoyeba ngusu boyebi boyebi te bato ya kala fo boyeba makanisi ezaki musika na elebo entre ya mai ya Kasai na fleuve mai monene eza wana yango balingaki badidisa cercueil ya tata Simon Kimbangu me bapapa basengi limbisa bango kobi mpe na Kinshasa papa balo limbisa bango me oyo esalamaki na batadima yo limbisa bango biso nanu tobandi misala te elelo soki totali oyo ezalaki na 5 mois aksida bajeteki chance boyaki bokokisi makambo mpe kolesa Yerusalemi misala ya Yerusalemi bozaki koya tour par tour dirigeant jeteki koreki presque baflitis bino nyonso bapapa batali de grâce makambo wana balimbisaki biso oyo eza kolanda biso toza koloba ya ntimba ya nzuzi tozala bana botoso oza kotosa mabe eza lisusu te likambo ekokatama ndenge boyeboye toyebi ke ntinzani ekosalama mpe ekosalama te bajeteki mpe bazali baza kodonke ndenge bokosalela bango ezalaka na décembre bino na octobre tokotala makolo ya nioka tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen bika twakubikeno moko twatonda lusiku mosu totambuli kwa tata nzambi muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela